Coucou, coucou, bambote na biso, eza bongo wa bino la reine Nzinga, mwasi makasi mule vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bon, lelo la reine Nzinga ayesu liboso na biso, bien boyebi ke la reine Nzinga vraiment ayaka pamba te. Soki ete la reine Nzinga ye seke likambo vraiment ezali. Ya liboso eh, avant ya kobanda lisolo na nga lelo oyo namemi, namemi lisolo kaka lelo mpo na ba mama. Na ye vraiment lelo mpo nasolola na ba mama, mpo ete nazomona vraiment ba mama tokomi kobunga nzela. Biso vraiment ba mama toza lisu ndenge tozalaki te, tokomi vraiment kobunga nzela. Nazoyeba te pourquoi ba mama vraiment bazoyeba lisusu valeur na bango te. Ma mwasi, naloba kaka mwasi. Eh, poso babi ba mama bo bato mosusu ezotika ezotia bango na ezotia bango na confusion. Donc naloba mwasi. Biso ete basi tozoyeba lisusu valeur na biso te ba mama na ngai. Po ete na kala ba mama na biso, ba bayaya na biso ntango babandaki kokola, bayaya na biso bazalaki lokola biso te. Bayaya na biso vraiment bazalaki basi moko respecte. Donc mobali ntango amoni, amoni vraiment elenge mwasi, mbala moko ntango azolinga ye azopesa yo na respect. Mais moi ya lelo biso ba mama toza lisusu na respect moko te. Donc biso moko tozosala po ete ba mibali oyo bazolinga biso bamonaka biso bato pamba. Sikoyo yango vraiment raison oyo la reine Nzinga vraiment aye po asolola na ba mama na moke kaka oyo la reine Nzinga ayebi pe na oyo kaka pe tosololi na bato po soki navandi awa seke idée oyo naye nango eza kaka ya nga moko te. Tosangisi vraiment makanisi na ba mama na basi vraiment oyo ya valeur. Mwasi nyonso aza mwasi ya valeur, oui, biso moko tolongolaka valeur na biso. Yango sikoyo lelo eloko la reine Nzinga vraiment aye asola vraiment na baninga na ye basi. Mpo na kobanda ya liboso, nazopesa nano mbote vraiment na ba fidèle vraiment oyo ya la reine Nzinga TV. Na kobanda nano liboso na vie na nga Makuma Vinga, vie na nga Makuma Vinga 007 molobeli ya mboka. Oyo pa lingi ke ayeba masolo ya politique akende kaka na Facebook akoma kaka Makuma Vinga. Kuna vraiment okoyoka masolo vraiment oyo ya politique, vraiment ya politique. Po vie na nga côté politique ya numéro 1. Ouais. Tobosani pe te nazopesa lisusu mbote epai ya papa Philo Mopepe. Papa Philo Mopepe ba mbote vraiment epai ozali. Yamba mbote euti vraiment epai ya leki na yo, ndeko na yo la reine Nzinga, elongo na mama na ndako, pesa ye pe ba mbote na ye ya mingi. Donc eza vraiment esengo mingi. Après nakopesa lisusu mbote na ba fidèle nyonso oyo ya la reine Nzinga TV, pai bozali vraiment ba mbote na bino nyonso pai bozali. La reine Nzinga vraiment aza po na bino. Soki lelo la reine Nzinga avandi awa liboso, liboso na bino, eza ke bino nde boza fidèle ya la reine Nzinga TV. Yango pe la reine Nzinga aye lisusu po atelema lisusu po abanda lisusu koloba. Po soki baotala yo te, epesaka posa pe ya kosolola te. Mais mutu moko, mibale, misato, ntango batali yo, epesaka pe esengo pe ya koleka lisusu liboso po na kobeta masolo. Ouais. Lelo en tout cas namemi vraiment lisolo ya molai molai vraiment te. Na ye po tasolola kaka po na mwa kaka ba minutes moko vraiment ya moke. Nakobanda boye, ba mama, boyebi yango vraiment ndenge tozalaka boye, toza vraiment basi ya respect, donc toza pena basi ya valeur. Biso ba mama tozalaka vraiment mutu nyonso awa atangami aza mwasi. Boyebaka Nzambe ntango akelaka mwasi, bino boyebi ndenge bakela biso, eza na Bible wana. Ntango bakelaka biso, eske nani yango amonaka wana? Balalisaka mobali ti, sa balongolaka mopanzi ti. Yango elingi koloba ke biso toza vraiment bato ya valeur. Yango na mpona kolakisa valeur na biso, bino, biso ba mama, eloko la reine Nzinga ye po asolola. Nakosolola pa basi oyo baza na mabala, nakosolola pe na basi oyo baza bango moko. Yo mo nakobanda liboso na basi oyo baza na kati ya mabala na bango. Mama, nakopesa nanu conseil moko po ete likambo oyo vraiment tozwi vraiment temps ya kosolola biso baninga basi, biso na biso basi tozwi vraiment temps ya kosolola likambo oyo. Balobi ke la reine Nzinga ndenge mpena bato bayokaka yo, leka liboso wana, kende sikoyo koteya. Teya ba mama oyo baza na mabala, teya pe ba oyo baza libanda po ete kosunga vraiment. Po lelo tozoba mibali baza mabe, mibali baza mabe. Oui, baza mabe. Me bango nyonso te, 50 50 kaka nde nalobaka. Me ya mabe bakoma ebele. Soki ya mabe wana, soki bazokoma ebele, eza biso moko nde bato tozofongola bango baporte. Po soki tozofongola bango baporte te, tokomona mpe mibali baza na bango bien, tokosepela na bango, tokomona bango baza bien. Bamama surtout nango bamingimingi nano, bamama oyo boza bino moko obokolaka bana bino, biso tozoloba mingimingi, bato bazoloba kaka boye boye boye. Mais nakoya mpe kote na bino na banda liboso kota bamama na biso baza nano na babala. Mama, yo moto oza ya libala, Oza vraiment na libala na yo bien, oza mpe na mobali na yo, azosala nyonso vraiment mpo na yo, eh? Mobali soki asali te, bokendaka bosali bachat, botie na ndako, boclasser. Apres mobali azosala nyonso vraiment mpo na yo. Mama azokende mosala, azotika yo na ndako. Malgré mama mpe ozosala, mama mpe biso mpe basa poto tosalaka, mais mibali mpe baloboko moko donc loboko moko esokola elongi te, mibale nakoki koloba bongo. Mais oyo nde eza na kati ya loboko ya bolingo, ya libala, eh? Na libala sikoyo, so kaka yo moko kaka ozosala nyonso, eza mpasi na bana, ekozala vraiment mpasi, kotia bastress. Mais ntango oza na papa na ndako, papa mpe azokende mosala, azotia mpe un plus. Yango na mama, eloko na koyebisa yo, ezosala bapapa mpasi. Eloko nini bapapa bakomi kobima libanda? Eloko nini bapapa bakomona ke basi ya ndako ntina te, bazoke elingana bango basi na baAfrike wana? Bozoyeba yango pourquoi? Po biso moko tozoyeba valeur na biso te. Biso moko nde toza boye, tozoyeba biso valeur na biso te. Po soki vraiment toyebi valeur na biso, bapapa bakokende Afrike te, bakokeluka basi. Po basi wana baza na Afrike bazaka lokola biso, eh? Bango babongisaka suki, batiaka babote, biso mpe tobongisaka suki, totiaka babote. Bango basokolaka, biso mpe tosokolaka. Siko pourquoi bango bazokende kuna? Po basi oyo baza na Afrike bacomprenda déjà eloko nini mibali balingaka. Yango omoni ke bapapa bazokende obala kuna. Mama, yo toza na kati ya ndako, vraiment papa azosala nyonso mpo na yo. Naloba nano malembe mpo na oyo bape noki mingi, Papa vraiment azosala nyonso vraiment mpo na yo, mama. Siko pourquoi soki papa asali te jour wana, tokoba kaka soki asali te jour wana, avandi na ndako, mama, yo okomona kaka ozwi kaka bathéâtre, kotala bathéâtre, ozwi ta mosusu telefone na yo, banda okɔtaki na cuisine, yo moto osisali déjà kolamba, boliaki, mais banda okɔtaki kaka na cuisine, telefone kaka awa, ozosola. Mais papa kuna na salon azotala vraiment kelelo, nasali te, fai tovanda na mwasi na nga pembeni. Mais ye banda akangamaki na cuisine wana, eske cuisine yango ekóma nini na ye, eh? Bureau, vraiment bureau yango ekangama kaka. Soki nasali te, tosololaka te, eloko moko te, tendresse moko mpe ezalaka nango te. Bamama, heure moko mpe papa ntango asali te, bolie, bosilisi, heure moko mpe ezalaka nango mpe bovandi na salon, bozotala mpe mwa bathéâtre mpe elongo. Soki botala bino bathéâtre te, ba YouTube eya, bato baza ebele oyo bakoma kopesa baconseil ya ndenge na ndenge. Soki mpo olingaka polémique, bokoti na kati. Soki bolingaka bino bapolémique te, bolingaka baconseil, bolingaka kotala makambo oyo ekotia un plus na vie na bino, okoki mpe kotika misala mosusu, otiki, oye ovandi na papa na salon, botali na bino mpe baTV. Toboyi te, bapapa mpe lelo bachangea. Bapapa na kala ezalaka bapapa, omonaka bapapa batalaka bainformation, bapapa batalaka mingi bale. Lelo bapapa mpo omona mpe papa avandeli bela match, vraiment atala match, ekoma mpasi. Bapapa mpe bakóma na batelefone mayele mayele wana mpe tokobeta yango. Mais lelo ngai na ye mpo nasola mingimingi vraiment mpa baninga na nga basi, mpo tozoyeba lisusu vraiment valeur na biso te, tozoyeba lisusu valeur na biso te. Mama na nga, sala kaka bongo oyo la reine Nzinga alobi. Oyo ngai nalobi, soki eza moke, yo bakisa, bakisa, bakisa. Papa vraiment soki azali na ndako, yo bino bayebi boza na bino na ndako, bana bino boza na ndako, mama, créer eloko moko boye ya esengo, heure moko mpe mwa baje, bolimbisa, ekozala mpe heure moko mpe bovandi na bino na papa, ozwi mpe heure moko matumboli mpe ya moke moke, esalaka mpe bien. Matumboli ya koswana te, mais moko ozwi mwa baje moko, akamati ta mosusu, abanda olia eloko bota, eloko abanda olia, yo lia yango, otali mpe asiliki. Donc baje moko ya bongo, bocréaka yango kaka, bocréaka yango kaka, ekozala vraiment malamu mingi. Ata mobali yango azalaki ke yo moto akandakanda, mais ntango ozosala biloko wana, akosepela. Po excès de téléphone na cuisine. Ezobebisa mpe mabala, ezoboma mpe mabala. Yango la reine Nzinga abetaka sete, koboma libala eza nango na ntina moko te. Koboma mpenza libala, mama na nganga alobaka wana eza likambo na yo moko. Soki boza na matata na bino, soki ke bazotala bakoboma yo, soki ke boyokana na bino te, soki moko akomi kobela, wana eza problème na bino, oyo bokosala wana etali bino. Mais ngai nalingaka mingi mingi tozalaka vraiment bien na bandako na biso, mpona libanda eloko eza te. Mibali malamu bakoma kobanga kolinga basi, basi ya malamu bakoma kobanga kolinga mibali, mpo ete bashoki wana bato bakoka su kosupporte yango te. Yango na bandeko na ngai, vraiment oyo bozala na mabala, bobatama mibali na bino. Bolobaka te mibali baza mabe, bino mo bokreaka mpe babiloko mpo ete mibali na bino bazalaka bien. Sikoyo nakepa bamama na biso bacélibataire, mingimingi eza mpona bino, mpo ete bamama na biso ya célibataire, mpona la reine Nzinga azomona bazoyeba su valeur na bango ya kibomwasi te, bazoyeba yango su te. Bamama na biso lelo ekóma nango kaka mobali alingi yo, olingi oyo alingi yo kote oyo olingi. Donc okoma déjà na mibali na continent nyonso. Afrique baza, Europe baza, Asie baza, Amérique baza, Australie bazali. Donc mama na nga wana sikoyo komona ke valeur na yo ekozala su te. Bamama na nga, moko te abimela bino aloba ke mwasi soki aza na mobali te, ezalaka nango normal alinga oyo, alinga oyo, alinga oyo, ti ntango akozwa ya ye moko vraiment oyo Nzambe atindeli ye nsima kovanda. Non, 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 non. Soki omoni moto amemeli yo baje wana, omoni moto azweli yo baconseil wana mabe, seke alingi yo te, azokosa yo. Mpo biso basi, valeur na biso ntango nyonso ezala ewutaka na mpa na biso moko. Valeur na yo mwasi ekowuta vraiment pai na yo. Jamais moto mosusu akowuta soki wapi aya kopesela yo valeur, non. Baoyo bayaka na masolo wana mabe mabe wana, bayaka mpo badétruire, bayaka mpo babongisa te. Ya liboso, e malade eza mingi, bakanisaka kaka ke sida moto eza na mokili. Non, moto mosuku azwi sida azovivre ta ya molai, mais moto mosuku azwi kaka malade moko ya moke oyo ya nzoto na biso basi, mbala moko pro okufi, mbala moko ma bapesa traitement ekosimba so te. Yango tokeba, malade ezali. Bandeko na ngai, kochange mibali eza nango na ntina moko te. Okoya kozwa maladi moko koyeba te, okoya kokotisa démon na vie na yo koyeba te, okoya kokotisa bato moko oyo bakotisa na bandako te. Bandeko na ngai, conseil oyo ngai nakopesa mama, valeur na yo, yo moko mipesa valeur na yo, yo moko mama mipesa vraiment valeur na yo, mpo soki omipesi valeur, moto mosusu mpe akopesa yo valeur. Nde kaka nalobaka, basi ya malamu bakóma kobanga kolinga mibali mpona bashock, mibali mpe malamu bakóma kobanga. Sikoyo yo moto divorsa, ovanda na bana na yo, ozobokola bana na yo bien, e okendaka mosala de, obokolaka bana na yo malamu, trois bana vraiment baza bazotanga vraiment classe bien, mpe baza vraiment bien indiqué. Sikoyo mama na ngai, yebisanga sikoyo, na vie wana kaka kolingalingalingalinga mpo ozoluka nanu moto nanu ya malamu okotisa na vie na yo, okoya kokotisa moto mosusu na ndako no, aye komemela yo kidictateur, abebisi bana na yo, abimi na bana na yo, aboti na bana na yo. Donc eza vraiment bien te, mpo ete presse nanu ya koluka mosusu otia na ndako, presse. Bozalaka presse te, bamama na nga. Presse na vie, tozalaka presse moko te. Nakoloba to mpo tozala na mokili, biso nyonso tozalaka presse te, mpo ya Nzambe ntango eyaka elobaka te, ezalaka surprise. Ça dépend ndenge nini, ndenge yo ozotambusa vie na yo. Kodivorce ke oza yo moko na bana, elingi koloba te ke oza mwasi mabe, oza mobali mabe, non. Wana ezalaka bavie privée ya bato, bakotaka yango te. Pai matata ezalaka, moto azalaka te oyo ayaka na raison, mosusu ayaka na raison. Sikoyo lelo la reine Nzinga, eloko oyo aya yeli mpo apesa vraiment bamama conseil. Bamama, conseil oyo navandaki, nazwaki temps, nasololaki mpe na baoyo baninga na nga mpe basi, tozwi vraiment temps. Omoni vie wana ya kozalaki, yo ozwi oyo obimi na ye, ozwi oyo yo kasi bakorespecte yo, non. Ako mpe mibali yango mpe bazalaka maboko makasi, bakabaka te, banobebisa yo kaka nzoto, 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 nzoto. Mama, ntango kosutuka, okomonaka okomi konuna. Yo ozonuna mpo na nini? Ozoyeba te moto ozobima na ye, oyebi ta dami na ye te, ndenge nini okonzuluka te, hein? Bino boyebi. Mwasi soki okutami na mobali moko ya malamu, okonzuluka te, okozala vraiment bien. Ntango bato bazokutana opelaki e eh, yo boye, esengo na esengo, otonani na esengo na esengo. Mais soki ozwi mwa mobali moko ya bien te, chéri moko ya bien te, okomona okomi obeba nzoto, ozokomprendre te ke ozalaka boye te, okomi kobeba. Yango na mama na ye mpo nasolola na bino, baninga na nga basi, bozwa décision ya vie na bino, tozwa décision ya bavie na biso. Vie de prière ezalaka mpe bien, mais ntango ozosambela, kosambela te mpo bato bamona yo, yo nde moto osambelaka, ozoposte ntango nyonso mpo bamona yo, yo mwasi malamu. Non, église eza kati na yo, kati ya motema. Anta oposte te, olakisi bato te, mais kati na yo, yo moko yamba Yesu komi mobikisi na yo, yo moko wana mpe komona ke makambo na yo, ntango ozosala yango, ebanda otambola vraiment lolenge ozolinga. Mais soki ozosala makambo no kaka yo, kaka eloko oyo olingi osala, ozosala kaka, mobali boya kolinga yo, ozwi telefone opesi oyo alingi yo, ozwi telefone opesi, okomi kokogérer 20 personnes, okoyeba ndenge nini mobali oyo ya bien, ye moto akoki kobala yo, oyo aza boye, koyeba te. Mpona 20 wana pema mpo pona kopona ndenge nini? Po mosusu mutu na mutu, mpona moi ya lelo, bolingo ekóma kaka eloko ya intérêt. Yo mwasi okolinga mobali ta mosusu mpona intérêt moko boye, mpo ke atia vraiment un plus na vie na yo, vraiment amemela yo vraiment makambo malamu mpo te orenouveler santé na yo, wana eza déjà intérêt. Okolinga jamais mobali moko ozomona ke ozozala na ye, ozomona vraiment ke oyo intime vie mpena tokovanda na moto ndenge nini, mpo kaka aza na mbongo, yango wana alandaka ye. Yo mo ozomona mpena ke moto ozovivre na ye ezobalana vraiment te. Yango bandeko na nga, moto bokovanda na ye ti liwa, tozwaka ta ya koyeba mobali nini okozala na ye. E mama, kotambola atambolaka te ke ozwi oyo, ozwi oyo, ozwi oyo. Non, eza nango na ntina moko te. Tozalaka fier na banzoto na biso. Nzoto na yo eza te ya moto nyonso amona yango. Nzoto na yo eza te ke mobali nyonso komona kaka boye. Non, mpe mobali oyo azwa na vie na yo na ndenge ya solo, soki ayi na vie na yo, jamais akosala bozoba devant bana, jamais akobombama, jamais akosala bozoba wana. Mama, yo mpe soki olingi mobali, jamais omema ye mbala moko na ndako na yo. Jamais olingi mobali kaka sikoyo bafamille no bayeba ye. Non, mobali akorespecter yo te. Mobali mpo alinga yo, mpo bovanda bien, memela ye nanu boye. Me na sa motema oyebi mpenza ke moto oyo nasepeli, naponi ye, memelaka ye boye. Mobali amonaka vraiment ke hey, en tout cas nalinga na nga basi, mais fille oyo amonisaka nga mpasi moko. Mibali balingaka basi oyo bamonisaka bango mpasi, mais balingaka basi ya baimpoli te. Non, mobali alingaka mwasi ya impoli te, mais balingaka mingi basi oyo bazomonisa bango mpasi. Yo balingi yo kaka lelo, mbala moko ndimi, mbala moko bapesi yo lettre, mbala moko babali yo, mbala moko batie yo na ndako, mbala moko bandi kobota, libala nde kowumela te. Eza lokola biloko ya bachinois. Mais yo bolingai na mobali, ozomemela no boye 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 boye, azomona mpena ke hey, yo vraiment azela jour okóma na ndako na ngai, yo oyo nyonso osala ngai na kozongisa mpa na yo. Ezalaka déjà bien ntango ya kobala yo, bomemi mpe mwa lisolo. Bon, bamama na ngai, yango kaka nazalaki nango mpona koyebisa bino. Bino mpe soki boyebi ebele oyo ngai nalobi te, bokoma kaka na se wana. Bacommentaire esalaka la reine Nzinga bien, bacommentaire na bino esalaka vraiment babien. Bokomaka na se wana, ekosepesanga makasi. Soki omoni mpe ke eloko kokoma eza nango te, tika na yo oyo yo kokoma oyo omoni la reine Nzinga alobi ya malamu. Soki omoni mpe nakomi nalobi ya mabe, koma na se nake la reine Nzinga kote oyo vraiment olobaki bien te. La reine Nzinga, biso bamama ezosenga boye, okomi na ata journal, totangaka bacommentaire na bino nyonso, totangaka yango mpo ete eza mosala oyo biso toponi. Oui, mpo na lelo nasuki. Nakopesa lisusu bambote na nga lisusu epai ya bamama leki na nga Flora Florentina Katokunga de Atlanta, na ye moko Therese Makela, mama na Vanessa, bambote epai ozali. Après nakopesa lisusu papa na ngai, papa Gracia Lubanzadio na mama Marie Kitoko. Tokutani lisusu mbala nsima, soki ete Nzambe oyo asala mokili se soki akolinga. Nayebiki akolinga mpo toza bana na ye. Merci, merci, merci. Bayo tosukisi bongo na komba Papa mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santo. Bayo.